na mwana ya mwasi aye pazam na sake na ya loso wana. Bona mwasi na bana na ebe. Midana ta petit frère ne ba para ba zana katem pa mwana. Sikoyo. Mwana mwasi oyo to mwasi ya bokilo oyo mwasi ya garçon oyo, eh? Azui sake oyo abandiko sala commerce pas supporter nda kuna ya mbale na na bana na kazi. Me bazana kata lupango famille ko bosa na te place na zako kende ya moyo. Ba bokilo na yeto papa ya mwana mbale oyo, eh? Pa bazana kata lupango ba para. Ba moni sa cha ngota ngoya ba ngope miso ba ngokona ki ah ndokola Alphonse siko ye na na sa cha loso miso ni oso na nda ko na lupango oyo to kosa ni to kabola ngo conflit ko kota to diso ko koya respect oyo bibe za ko senga ki bana bo respecte ba para na bino siko yo mwana za ko vana para na lupango ba para na ba ser na yo na ba frère na ba ndeko tu conflit ko kota na kati yo ndino ko ko lobela likamo ndino ko kate la so ki ba para ya mwana oyo ba wike bozo za nga ye respect. Respect, on a comment vous balancer situation. En tout cas, on zoom sur celui qui est en Éphésiens 5. Oui. Éphésiens 5 est au bas, 31, verset 31, si je ne me trompe pas. Oui. Que l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Bon, mais en Éphésiens 5. Oui. Pourquoi est-ce que nous ne pas que nous donc, c'est l'ordre que nous avons été. Vos parents ne sont pas on a la responsabilité à vous soin à bango ba comme banani batu mais siko bana oyo soki ba komi na point ya ko koma ke ba komi ko bala automatiquement mwana mbala za uja abima na lupango wana abima na ndako wana akende ayer akende ko former nini ni bota na ya sika yo mwana mwasi petango za ko vane pa ba para quel que soit age na soko za annoncer ke obali oza obje obima totalement e pa ba para et puis kende wapi dans les bars, on a un endroit où on a la pemmeni kutu, il y a ma parenté, on a la pemmeni kutu, il y a lupango, oh yo, au collège et pas à papa et pas à maman, totalement bima. Pourquoi? Parce que yo peux comme parent, au comme sunani responsable. Si on responsable, yo comme na yango, c'est na ngan, dengo uti koloba awa. Na kata lupango wana, boza ko vanda ka, na papa, na mama, na bana. Si tu bana basi. Mobile no azasuzwana okosi mobile nayo kate lupala lupango baboti yeba yete respect eko ya kozanga kaka soki ubina mabilo ko liate na ko lata soki na ko lata te nzala e kabola ka batu e kabola ka toujours tango za ko lamba na lupango wana babo kilo place yo vandi yeba ka yete bokula za ko tala mwana na ye soki mwana na yete terrible. Concernant bana qui na le solo ana na liko continuer ngo ike biso bino bana pe biso bana pour biso notre bana même si omoni mabe ya papa na yo oh mabe ya mama na yo mabe wana ni balobela ngo pete balobela ngo te foko zala na ba reserve foko bomba toujours mabe ya ba parents na yo et puis foko ko yo ka pe makambu parents a ebisio
tala neti Esau. Pona ni libabe wana yelaki. Pona ni alimbaki ko al kozanga ko yoka makamu mama na yipsaki yake abala mwasi ya swana. Yango siko mama na zaki na sengwa na te ko yoka ke mu a pekisi mwana ko ko bala mwasi wana te po batuzana bango ikolo mukuti. Bala pembeni o batuzana ikolo mukuti. Mapoye ko ndiba. Me Jacob mbe ko na ya yo alandaki makamu mama na e. Et puis à l'endroit où à qui n'a pas parlé moi si oyo ba outi mnambo kamoko mais Esau andima kiteme bon mona kipe kuta keshe yango maman ya mona ke oyo lokola ke ko bala moi si ya mboka mpaya et nikolo basuki papa na tikeli benediction yo oyo nikolo ba nyo so ko kende na kote ya famia ya ba sik mboka mpaya donc yango penza kozaki nyo swana. Bana Jacob lususu ba oba ke no mona mutakala papa na bango tango ba moni mutakala papa na bango bazo seka bazo talaka ba ko ko sala pomote bazui ba tango ba ki ko yebisa bande ko na mde ko na bango mususu bande ko na bango mususu wana tango ba yoki ah to ba yoki ke ah papa za mutakala pona ba o mususu bazi ba moni ba ki ko yebisa sango wana ba sala ki nini ba boye ko tala me bazo songa ka sima epu ba yoko finika papa na bango me tango papa na bango ayoka ke ah ba bana ba mona ke mbana papa sepela kitetia ya komodi bana na donc bandeko mabe ya papa ta ya bapanga ta eza mabendenge nini foko za mayele foko bomba ka toujours et puis ko landa yango te na tango yebi ke même soki na landi yango na ko gagner na ngelo ko mokote ko na ne olanda yango donc vérité ezo uta na bible soki olandi oyo ozuli boyika na yo ko mwaka yena oyo ba bwaki. Fona yeba ke mwana fo ake na klase fona yeba ke fitira mwana oyo na lingeza la malamu potanga na kuma mkolo na yebi ke mwana nga ako na ko itilize yete kwa somela nga ba mituka ba lupango me na yebi ke na tango na zake na zo kwa meme ko koke na toilette te mwana nga ko za kapabe ako edengai kubonsa nga mama za propre mama ami baby si mama na kubonsa papa azo kwa kutambula tena kutambusa papa donc photo préparé yango. Donc tout baby sa te gyo pona nini o na sana bana dize ba o msusu na kubongisa msusu na kunegrishe wane za biente. Donc tout ti même bibe lobi tout le même si bana baleki mingi ko kabula bango te continue ko sala kama la mukati na bana yoko wana mto lifuti na yoko zwa yango e yango bibe lobi awa ke suki ya pembe na proverbe chapitre 16 verset 31 e lobi suki ya pembe ezali couronne ya honneur suki ya pembe yango zwa onde ngini. Foko vivi, sui ki na wea pembe bi, minde batu ba mwoni ke, ah, mwote o penta, aza beni, akoli, akomina ba ajo, tisi kwa zo kontineka ko vivi. Mepiso na Afrika, tozo sale error, nata mwoni mutatana ba sui ki pembe, toko miko, ba nino wa zando ki yango akufa kate. Oh, ba jen yoso ma famina ba mba akufa, me ya akufa kakakate. Akufa kakate, pona niye mutazo 6 mili mwone suwana. Bozane error. Mon peuple de connaissance. To kontine ko tanga Bible, eko pesa biso connaissance. Je suis un peu plus de temps. Salaka ka mwana vanda no kalme ocha commentaire te kona ni poza la bini ba parabe osili ko mwana okata emisyon so mi bale to siko combiner entre responsabilité ya ba parent devant bana ete tango zali ko zo so ya bana na yo na tamba za bana mike ye ba ke zali fiti no ko oza ko préparer mwana atakwa sali mabe ne ko pardon si porter ye kaka potango ko si porter no biso ka bongi yo kaka wana mutu sai nini ko bongi. Yango te lo baki. Yeah, yoka ko wana bongi. Parce que bana bazali couronne ya ba parents. Et liko bete lo lendo na yo, fierté na yo ko za na bana.
même si moi na za ko yelo mbongo te le fait que on va na camarade no boko mikoko ensemble te tala po pilote wana moana na ngai et za dia kurona e prestige directeur on a tra wana directeur a compagnie sucrière président wana c'est mon fils et za déjà le kumu le fait que abalo ba ke mama wana abala te et za le kumu te et za le kumu monene. Donc, deux places sont en conflit avec la psychologie. Mes parents, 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 yo parents, mes parents, mes parents, yo, n'est-ce pas? Mm-hmm. Parce que ce qu'on a dit bien, mon kiné, banana Adam na Eve. Adam na Eve, basu soin à Bana Bango, Bana basu soin à Bango, quand mon kiné, ça va continuer.